Félix alelika la monoko mboka Kabila na papa te et comme bonne ngeni siko kolela Félix des ali biso passe oh c'est que bata Félix ba ko la corona te pour ceux qui ba ko la corona il faut Félix pe azana mo allez lui na papa te ali na papa te Kabila na papa te ndenge nini yo ebaike Kabila za Rwandais bofinga ye Kabila ko supporter binote soki lelo Félix akofana sa basala nzambe za kotumula ka kanda la nzambe basala nzambe nyoso bakozala ba réunion ya bongo ongo bila bengi bango oba kende pa pesa bango misolo te ba pesa bango coronavirus e contre ba famille na bango et ba sala nzambe balobo mabango pourquoi ba yebi bien ke bokonzi ya Félix ezali bokonzi nzamba lingi yango te mais nzambe nda beti elombo ndenga betaka kaina ye moko nda ko sa charger na ye de Félix azala nzambe ye moko ko sa charger na ye donc elembo Félix azala ngo na front na ye ezali elembo nzamba tieye po ako frapper ye parce que batungisaka batu boete Félix pour ça les ali na réceptionner déjà misolo langa na kangisa yango pour kala te to ka Félix akimi place à kokele to koyeba te parce que modelo ye lulu ezo ya makambo ndenge ezo ya ba contrat o ya signé azokoka yango te tala nda Poutine ya Poutine aza contre makambo nyos alors pas la vérité et puis aboya Félix kaka ta Félix atangeke ko ba Kabila lobi non est insensé zoé biloko bozo sala la mboka la biso ekozonge la bino lolenge loba ekolobi biso tata la biso akufaki tata la bila akufaki anani bino bozo na tata la bila akufa kala na guerre wala soki ya 45 soki combien oyo nani Kabila kinaka babetaka licence na vitelle na nani na mayele bino tata la bilo ayebani te tata ya bololenda memaka bino awa pona ko récompenser tala ndenge oyo soka zaki tata la bilo yoki mukote moko tela lipasa nao basala tricage ya kozwa tata mwasi bache lipasa ndenge faki yoyo mukomoko lipasa nao mais bino na mboka oyo boko suka mabe nazali ko yebisa bino bandeko na biso ba utiliser bilote oyo ko la vitelle camere boko lelo ko tabolela ko bimate parce qu'il y a de ça américain est-ce que bien ici ba chinois tout chinois oyo azali na République démocratique du Congo mukolonga osiyana ko mona yo na kobeta osala tambola bana nga to kobeta bino na makambo bosala ba africain yo chinois nyonso mukolo magasin na yo kofungama na Congo soki ba me bakonza mboka ba opesa mibeko te biso to kopesa mibeko po balobi bokela soso ala kaka nyango soki bolingi boyeba makambo na lobi botuna bakulaka. Mbote na bino bandeko balandi ya Plus Terre Télévision la chaîne de vérité vous allez belé akolanda biso ya kokota biso surtout na banda kuna bino pour nous informer bino yango ezali musala na biso merci na yo Joël Gonago chasseur dimanche aux amis sur ma caméra merci na abonné nyonso ya Plus Terre Télévision pour continuer vraiment à s'abonner massivement voilà tous allez na maman résistante maman océan du Congo pour que tout soit na actualité politique congolaise où vous allez vous faire couler beaucoup d'encre et salive sans plus tarder na petit mbote maman aussi mbote vraiment la patronne pe mbote la balandine sur la Plus Claire Télévision pe binonio sur vraiment pour ça ba problème yako na libote biologique ya président de la République pour être côté na vraiment to yebite bato basokufa en fait papa ko fini soso ba condoléances voilà bandeko balandi ya Plus Claire Télévision tous na maman océan du Congo tout sur la vraiment na ye maman océan coronavirus Covid-19 il faut continuer vraiment ko ampleur na mboka na biso na Kinshasa mais apparemment bato ba ko fezali kaka liboto ya président de la République analyse na yo vraiment maman na ngai merci pour la motuna nezo sala biso participer mawa pambate comment a été coronavirus na République démocratique du Congo ezali ko boma po balobi maladie sanitaire cela veut dire ba osenga biso parce que la maboko ebele ba osenga bato bazala mo propre ok biso la Congo to za dia sanité propriété la biso za ka tamso sokoli nzo to lati benye la lati mais soko ye côté to vanda ka to koma la ba toilette tamso ya bubu donc il faut ça le passe tamso ezongelo la nzoto mais biso ko to lieto kufa mais plutôt biso tous aux alentours makasi bato bazo fana na moi climat bato bazo rouler moi bien bazo lia moi ebele biso carence na ya kolia donc malade wana ezu biso te ils ont prouvé que la République démocratique du Congo corona ezate le kosonde ya mbongo le président de la République yango moni le quoi tozaki na prière ya retour à l'expéditeur dès que ka ba yebisaki biso que virus wana ko ba fabriquer yango za virus ba chinois ba fabriquer yango eza pe problème ezo pesa siko entre ba américain na ba chinois parce que ba uta ko yiba yango et pas la bango il semblerait plutôt na ba
kati ya ba place na bango basalaka ba virus bango ba américain de ba laboratoire na bango okende basalaka et pas ba ingénieur na bango alors infiltration esalamaki ya ba chinois moko ba koti pour la koyiba virus wala bazongi nango ok bazaki ba policier bango bakasaki bazalaki ba nini les soldats de bango balobi alors virus bazo bwakela bato ya ko bwakela ba bwakela ki biso yango mingi na Afrique po ete to kufa po bango bazwa bisika ba biso président Félix ayebi likambo yango que virus basalaka virus babwakelaka bato chaque année pona kulinga koboma bato oyo bango basalaka siko tango yo za président ya mayele oyoki likambo ya bongo il faut boya yango na ekolo na yo azwaki ba précaution yango tellement ye te azwaki te tellement ye alivraki biso pona nini alobi ba peuple congolais basila na kotisa babokilo langa ba rwandais bazwa esika na ba minerai ya ba congolais po balia yango ba congolais bakufa abala rwandaise ah oui ndenge nzambe sikolo ko alingaka makamala talobi nzakomba folange itungia bakolaka lobi yondo koleka apesi bango babadi kokende siko tango ekomi kaka mokola papa toyoki président de la république aleli lolenge mosusu oh alobi ekomi na badoute bakunda bamisu na butu be papa quand même tokunda okundela moi et puis likamba papa ezaki débat corona te famille pe ya papa etomboki elobi koma kaka na sima ya kosalaka débat ya misolo eleki mwa tango moke basali neti babungisi likambo wana tapu papa akufi maman c'est un débat ya mosolo basali na nani papa c'est nani pour Denis aki na besoin 12 millions mata po papa bade kosala pa la baola maison civile ya bane kotala makama mibembo ya président ya famille na ye libota ya mwasi ya bango nyonso nde batambolaka wana donc ye azalaki wana mpona kobimisa mwa misolo mais bafotaka lokola bafotaka budget mpo mbongo ya bango te mbongo nde ya biso bangamba bango balelaka biso babi ezala 5 millions bamisolo na bango ya makasi wana ye mama alobaki te ebongi 12 millions sikoyo papa atali bavoyage yango mpe nde bookende na mo bambongo mpe eza nango ebele botoki losala deba ya kobakisaka wala aza mona na nga bokonzi na ye nano eza ya koningala bobokende osalaka bambongo ebele te na pese mpe lokola papa na esikoyo bazali naza directement mpe conseiller ya mwana na ngai fo nalakisa ye papa akei na bokutuku ya bapapa mpo alakisa kasi mama alingaki yango te ebimaka ata na batelevizio koloba mama alingi augmentation papa alingi te mais na ta moko tomoni dossier yango elimwe biso tokanisa ye ke papa andimi me tolandeli papa apesaki na bakwa na ye ayebisi mpe mwana mpe andimaki basukaki wana kasi oyebi biso bamoni ya rwanda tosupportaka kanda te mikolo mike papa abeli te eloko te bu toyoki asangwa liwa bato bakotuna na akufi ya solo kasi ekomi toloba coronavirus bato baboyi o papa akufi na coronavirus te papa akufi na coronavirus te ndeni o te soki eza coronavirus esengeli bakunda papa na lombango sikoyo famille ya papa epese te biso toza banyama te ye akufi na coronavirus te esengeli boloba kasi Félix alelika la monoko ya mboka kabila na papa te ekomi boye ndenge nini sikoyo kolela ya Félix nde esali biso mpasi soki bato ya Félix bakokufa na corona te po soki bakokufa na corona il faut Félix mpe aza nango alobi na papa te kabila na papa te ndenge nini yo ebayike kabila aza rwandais bofinga ye kabila kosupporte bino te papa sa nini akei na mikolo ya papa kokende tokoyoka mpe nyongo chauffeur na ye lokola akei siko bongo Félix azali wapi po ete mikolo tokoyeba bisika président de la république wana ezali bakobala koloba président est ici président là-bas ndenge mpe na Paul Kagame bakoloba bongo président est ici président là-bas parce que Paul Kagame aza wapi mamosi Paul Kagame Rwanda te yo na Congo mais biso faut tolandela badiversaire na biso Paul Kagame aza adversaire na biso moto akomaltraite biso aza lokola ye akotisi biso so na colonie tolobaki bakolone na biso eza ba Paul Kagame ndenge babelge basala biso po lelo nous sommes dirigés par les Rwandais mibeko na biso ekouta na Rwanda kasi sikoyo président oyo azodirige biso tokolandela ye te tolandelaki ye ntango babimisaki na lombango na maladi bakendaki na ye na Londres tolandeli boni situation na ye tokotinda bato botela biso naza l'hôpital esongolo botalaka ye balobi yakoma mpe ya biso président botalaka ye kuna aza kuna asali boni eske ya biso akoya oyo akolekana tokoyoka boye tokoka mpe mikolo mitanaki mpe balobi pema mokei kasi tokozela sikoyo babongisa parce que il est président de la république na asi soki tozongisi batala liwa ya musée Laurent Désiré Kabila omoni ke date ye kozonga après musée akufaka na ye le 16 kaka na ngaliema mais lokola balingai bakele loboko na ye kele kofungola coffre fort babenda misolo bapusaki biso ke akufa le 18 bakei na ye lombango na l'avion bazongi na ye mpe na lombango ekomi tokende matanga lelo tokende bomonaka ke mokili esalaka mwa nyungu ti bomoni ndeko bakanga ye na boloko
papa la biso penza quelque part na côté la kaime ezaka bozoba parce que soki mokonza kufi yo ordonné bato bayoki yo cela veut dire aussi poste na kobanga complicité ezalaki bakela kotikela Hippolyte Kanambe esika tala ndenge aboka na boloko po abimisa vérité te yango tozali koloba soki Félix azali na bokono esengeli banonse biso na peuple tokolukile mo bakisi ya lombango po tokolinga kende boye te mais to lokola bakobombaka bokono babombaka te po molongo nyonso ya Félix ekufi na coronavirus na papa o bazalaki na yeboye lokola ngana yo so ngana kufi na coronavirus mbala moko yo ifo banga oyeba vous comprenez bon boni entourage na kufa la coronavirus chauffeur na yepe ndenge toyoki le coronavirus bon boni siko e moto akumbaka ngato kosola eza boni e bien patron eza boni seke mo pepe na biso mbale ko tutana transmutation mbala moko ya coronavirus po balobeza kala 3 heures c'est que Félix naza na nzoto ma bende antibale tina pema na yete na moto te antibale kala nzoto moto polele po ba poisa yazali mise monoko mazjolo miso c'est que c'est côté que Félix yango tozomona que Félix azali te wana komona boye président sali boye bakoloba yango mwanda ba vidéo mais soko tali bien moto ko gouverner parce que ça ngobila ah pas une décision ya port ya ba masque lié te sengeli eza obligatoirement mo se ko bongisa micro na yo. OK merci papa. A lobby port à masque obligatoire déjà parti ya lobby sengeli na mutunyo so ala ta masque soko latité la police akangi yo 5000 francs comme amende ko ba pesi biso pété 5000 francs man. Ndeko langa tokoloba ke ngobila comme président de la République soki tozongi sima po toya kokoma na babiloko oyo oye komona ke barwandais baki mayele yango bango basala congrès et puis omoni ke babangaki yango palais du peuple entouré na basoldat pour la nini bayebaki likambo seke bango bakoyeba eloko nini eza pas Félix voilà banani bayi ba nani batambwe mwamba ba Hippolyte Kanambe bakoyeba parce que okoyoka na bango moko nyungu ndenge bakoloba boloko bakozanga information malamu babi bakangaki gombe po bakele kobimisa ba arme na ndako ya Robert bango mo bakotam so bazu ba arme basali bo finalement siko boko kanga pour le coronavirus to boko kanga pour le loko moko tant balobi li mette ki tamba po basali so ba recherche ba kokite mais au lieu bokende ko sala ka estimation bozo tala ni bokena ba Congo bisika Robert wa bisika 400 orphelins ya Denise Bazali bisika Robert wa kotisi plusieurs soldats rwandais na ba Congo bango bayebi ndako ya Robert wa bokende kuna place bokanga bango mbala moko Robert wa rwandais azaka ndako na Congo na Congo central atonga yango pe bisika oyo 400 orphelins rwandais bazali kuna mais au lieu bokende kokosa ka peuple congolais bozo kosa peuple pour nani ndeko langai awa papa wana ako jouer intérim pour azali mokonzi ya ville province à Kinshasa lokola président azana noté ye atelemena ko jouer intérim bandeko nanga est-ce que banyoka mutu lokolo ba pesa intérim aza mutanani ya Hippolyte Kanambe est-ce que akosala Félix Musala malamu te plutôt ya yende ko boma pona ni po ba pesa ye gouvernorat wana abomaki bato na banunu ye pas na procès soki mboke bonge bakosambisa akoluka changement ya Congo te po ayebi na sala procès na boma bato kuna na banunu na boma bato kuna na bandundu na boma na nyoki kuna na kati procès ezela kanga yango moni fanyo ka Congo tokanga boye souci na ezali ni peuple congolais bayi na Félix le ko toko ine na suka boye peuple siko etelema esala revendication ba droit la bango po bango bazwa makasi ya okanga Félix mais Félix azoyeba te ozomona tanga zolo bakamanda 5 ya pesi bato combien po sala bango ezali bakabela biso bakashine ya oyo euti na Rwanda po kuna corona ebandaki na président de la République corona yango mo lokola Félix akina kuna pa na bango partenaire ba pesi corona azana ngodi na corona na yebona sikoyo ezape ko boma batu na ye corona na bango C4 ezo ba testaki batu ya ona tula nano baninganga boko tester corona ngo ndenge nini tula na bako tester corona na ndenge pona monika bako checker loko ya température 36 ndio na ndebi corona. Ah, peu États-Unis, il semblerait que Corona Moussous bimi na ngambu ya côté à nord ya Chine, babi que non Corona ngo les alliés difficile à détecter et puis apparemment ils vont aux États-Unis. Ça c'est États-Unis Chine ba osabi so ba vantir wala. Dernièrement quand tu es Trump par le baki a koyede les sociétés batu ya OMS so ki basali makambo ya lobaki te. Atombuka ki agani makasi. Bon makamuni ya ebisaki bango po basala te. Projet na bango ezali nini? Ba éliminer ba Afrique. OK te la Chine balobi maladie wana bakosela ngo euite pa ya bato baliaka banyamazamba ça veut dire les Africains. OK babosali kezali virus fabriqué par bango moko pona nini balinga ba boma biso
biso to tsaika maboko la biso likolo ko ba ete nzambe tala likambo au lobby la biso garder silence je combattrai pour vous à toi la vengeance à toi la rétribution ta la vengeance la biso place et qui likolo Félix pour la nini bokonzi ya Félix nzambe yebi ya moté soki lelo Félix akofana sa basala nzambe za kotumula ka kanda la nzambe basala nzambe nyoso bakozala ba réunion ya bongo ongo bila bengi bango oba kende po bapesa bango misolo nde bapesa bango coronavirus ekota ba famille na bango et basala nzambe balobo mabango pourquoi ba yebi bien ke bokonzi ya Félix ezali bokonzi nzambe alingi ya moté mais nzambe nda beti elombo ndenga betaka kaina ye moko nda ko sa charger na ye ndenge Félix azala nzambe ye moko ko sa charger na ye donc elembo Félix azala ngona front na ye ezali elembo nzambe atye po akofrapper ye parce que batungisaka batu boyete soki lelo oyo atikaki Martin Fayulu madidi o peuple alingaki mais lelo mboka la biso ataye moko kutazolo bake mboko eza munene na kokoka osisa na mokolo moko te Martin Fayulu alingaki a gagné une grande partie pe elingaki pesa biso kimia ndenge bandeko la biso na est tala toza na coronavirus o ezangi solution na yoki leso nkema en tout cas zaka mawa vraiment zaka nkema penza na yoki alobi coronavirus c'est ce qu'on appelle la diarrhée symptôme nango muso bimi diarrhée mais finalement beaucoup de ba symptômes combien donc muto soka sali diarrhée il faut banga siko OK et comme coronavirus coronavirus mususu oye ya diarrhée parce que ba moni pema to kokite de bango bazola ndaka oya bato o pema wana eza ko étouffer bato potom ba ocha bato ba aspirateur wana eza ko boma bato bango basi batie ba aspirateur pa ya bato combien de ba ozo ka biloko zo la France et on va zo comporter biso to comme sous colonie par ba français ton ndenge ni nazo yebate ah pe ba pesi gouvernement na biso sous 336 millions pour na ebola na biso ça gouvernement ya copie obi que Félix pe comment éviter la kosigner yango na ba kombo bazotanga ba otanga ka Amida mais Denise pe isambere ba otanga la kacha mbongo wana biye moko Félix azala ba détournement mbongo wana Kabunda azala détournement mbongo wana Kabuya azali bato ya IDPS pe ebele y compris la présidente de la République ba ko citer la Vitel Kamerhe yango ozo mona ke ndenge tozo kele boyende kolanga Félix posale ezali na réceptionner déjà misolo langa na kangisa yango po kalate to ka Félix akimi place à kokele to koyeba te parce que modèle ye lulu ezo ya makambo ndenge ezo ya ba contrat o ya signé azo koka yango te tala da Poutine ya po Poutine aza contre makambo nyos alors pas la vérité et puis aboya Félix kaka ta Félix atangeke ko ba Kabila lobi non eza insensé moto asali eloko to ko lokoza maele pa na ye de Poutine aza l'esprit le quoi ya ngai boy de quand il s'agit de la vérité la vérité ndeko langa mbongo wana baza kolia kokake mabango parce que bambongo wana tala bamiso bazo kosa babi to bandai kozela yango te ba pesa bango ndambu esikolo ko le koki babila bango bosina mongoloto mais bambongo wana sezali bon nani Muyembe professeur Muyembe yo na ebola na olo baka na biso esilaki kaka yo moko bila biso 500 personnes yo sikozo ko lia nani papa la ngai bato baza ko kumisa bala boza mayele pourquoi boza ko sala makamba bongo professeur Muyembe nzakomba folange itungia soko koti likambo ya Congo olingo bebisa mayele nzamba ataki pona opo ede biso kimunganga oyo yebi posunga peuple congolais papa la nga mikolo ekate bakoyembela ojalelo tubanjilanga limu lope mobutu. Maman, c'est en réaction par rapport à la partie Est, une partie où les Bazali pour revendiquer libération, tout le monde pour fustiger arrestation il y a Vital Kamerhe, aux analysés on attaque vraiment résistance moi na mboka. Ndeko langai bato ya Est wana bazali bato zoa zo bimisa siko na Hippolyte Kanambe. Obiso to bosali zoe ba jela ba osala. Na ngambule bomone de ndenga bande ko sala trafic au kota bato la bango. Et ça bande ko na biso te po mwana ya Congo moko ta ko ndima a revendiquer ba droit Vital Kamerhe. Plutôt ko zale sengola ye. Pour pacificateur, père des orphelins Kanami. Mais eloko zo sala siko boezani. Ozali ko mona bato wana bazali ko lingani to kokisa posa ya ko diviser République démocratique du Congo. To ko sala nini? Bino bato ya Est bobima bato ya Vital Kamerhe. Ya elo ni Vital Kamerhe sala na Est ko Burundi wana. Asali na Est nini? Est-ce que na Est atangisi ata bana na bango? Est-ce que na Est wana bana bakomi na niveau ya bana Vital Kamerhe bazali? Est-ce que na Est wala Vital Kamerhe ata na Kayabu ezalaka lisu kula bisika bila bovanda kala Sud Kivu ezali Vital Kamerhe asali bila loko te asombela mida chenette ya 200,000 abali ya mida la 150,000 $, bana mida bazoka ba salaire basala kate
bosiko bino bandeko langa zowe biloko bino bozo sala na mboka la biso ekozongela bino lolenge lobai kolobi biso tata la biso akufaki tata la bino akufaki anani bino bozo na tata la bino akufa kala na guerre wala soki ya 45 soki combien oyo nani Kabila kinaka babetaka licence na vitesse na nani na mayele bino tata la bino ayebani te tata ya bololenda memaka bino awa pona ko récompenser tala ndenge yo yeso kazaki tata la bino yo ki mukote moko tena lipasa nao basala tricage ya kozwa tata mwasi bache lipasa ndenge faki yo mukomo na lipasa nao mais bino na mboka oyo boko suka mabe nazali ko yebisa bino bandeko na biso ba utiliser bilote oyo ko la vitesse camere boko lelo ko tabolele ko bimate parce qu'il y a de ça américain est-ce que bien il y a de ça américain ya likolo akobima mukoni yo moni po ani Félix aboyi kozwa démission na ye parce que Félix angala kisa beau frère yo pesa nga ndeko na yo mais ngala cause naza la problème no te États-Unis loko na liaka bambongo na bango na okokate na bandeko basala ba mwana Rwanda basangana mibeko ko makobima mukoni yende siko fa samba dénoncer Kabila nani comment il Félix a planté à Cabo. Il y a un avocat monnaie camerounais au proche collaborateur Yakaga, mais pour la beauté toujours au Sungaye déjà dans l'état des droits parce que l'état des droits où bako le c'est juste cas pour tout monde arrestation ya vital caméra na moi. Bako kanga mapebele bako kena bikanga ndeko nanga Camerounais un avocat wana to kena na yemoko na mutu ya solo azali avocat makasi auti la Cameroun pourquoi biso to ba complexé Cameroun na bakanga ki na usage de faux ya makambo etali ndako tala muto Félix en tout cas pa président ezola kisakaka ke dimension na yo na lolenge na yo ke ya solo ozali kambo te ke ba pizza ke otanga ki na yo to zaki chekulaire comment yo ke ko lukaka moyibi ozo mona te ngo le potango le banane alobaka présente moi celui qui tu fréquentes batamaile ba yebi moi te dirais qui kasi yango anati Camerounais au bakanga les âges de fou banda wela makamba lopango na bandeko na ye akena ko sasa mikanda ya lokuta bongo yebisanga mutu ya lokuta boy ye akosala corruption akosala mukoni bongo la tuni papa langa o azalaki awa nani azalaka pe ministre intérieur Luzolo Bambi musala o ya sali ya makasi ye Félix amona Luzolo Bambi te po achai asala musala travailler na Kabila mais tolobi soka boy batu travailler na Kabila tambo mwamba utawa abana Kabila le père Akimi Kabila kuta funda lobi mukona ko benga na ba Rwandais na lukata mwamba Kimi na yebi yangote batilo so basambela ki musée bon azalaki na père akomi na fils yo zuye siko pour la boya Luzolo Bambi moto ya mayele loko professeur Luzolo Bambi esengela zoyer à laver mémoire mais loko la ke ko zoyer po ba yebani misala na bango ezali basala ba usage de faux moi tout est ngwete po yo corruption te po yo moko avocat usage de faux bakanga ola mboka la yo po la makambo ya liquidation ya mapangu oyo batiki la bino na Congo ko yo ko sala biso nini yango to zali ko la Congolais fungola miso Félix azali mutu ya mafia Félix azali mutu ya mabe alors soki tozali kotika kokosholaka biloko wana ndeko la ngai bakobeta biso bord ya musée Laurent Désiré Kabila et na tango la tokotelengala c'est le moment peuple Congo toke na likambola et puis na yebisi ba chinois tout chinois oyo azali na République démocratique du Congo mukolonga osi yana komona yo na kobeta osona tambola bana nga tokobeta bino na makambo bosala ba africain yo chinois nyonso mukolo magasin na yo kofungama na Congo soki ba me bakonza mboka ba opesa mibeko te biso tokopesa mibeko po balobi bokela soso ala kaka nyango soki bolingi boyeba makambo na lobi botuna bakulaka la pesa bilo losaka botuna mama jawa botuna nita babe couper ya famille to ndeko la ngai alino moke monseigneur balaka bokela soso ala kaka nyango ozona ndelo kola lobi bokela soso ala kaka nyango c'est que biso siko peuple tokola ki sa ba kontike bo sala musala malamu te retour à l'expéditeur tout chinois boza la problème la biso. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci Nayo beaucoup la Christian Bopate. Christian Bopate kane contre le sac Bopulaka. Voilà, tout comme une émission la biso maman océan lilobana ba union so bazwa ki baku ya kolanda yo na cette émission. Vraiment bande ko bolanda nga la plus claire na yebisa ki biloko ezali sika obonga na kozwa ngai na lobi boy. Tola la pongi tende ko ngai. Mambi maiko ya la République démocratique du Congo et mambi mabe tola la pongite pamba te
tango bomoni ete entourage nyonso ya mokonzi ya mboka yali kokende pe chauffeur na ye atiki biso lelo cela veut dire lobi tolobo kuna toboyi toula nkimo ke Félix n'est plus tozali kosouhaite te mais tozali komona bilembo balobi basigne la nature ne vous enseigne même pas bible eloba donc nature ezali koenseigner biso ebali kopesa biso père sikoyo lokola bino bokoti na père biso toye kolongola bino père parce que l'heure est grave na République démocratique du Congo tomisimba na liboko nous les Congolais oyo toza pour le changement totelema tokende kofute banguna dehors au lieu que ezala tard tolobi chauffeur ya Félix atiki biso lokola ntango oyo akumbaka ye allez-y comprendre Félix akozala ndenge nini Félix akokima na émotion Félix akokima azomona ke partout naza la problème te parce que baza kododa oyo badodi tata badodi mwana alors tolobi na tout peuple Congo partout où vous êtes boyebi ke coronavirus ezali virus oyo bafabrike mpona kobwakela biso mpona kodestabilize bitumba bacongolais mpe baluka koboma biso mpe kohumilie biso nde baza kosala alors biso tozali koéveille conscience na bino bandeko na nga tosimba liboko na liboko epuis nazosenga mpona bakache ne nalobaki yango bino bato bozala bamoyen bomeka kosunga biso ate mpe mama Joël Kombela te natanga ekombola ye ekokombela biso tosomba bamaputa tosalisela bandeko na biso parce que bakooblige bango par force bakotisi loi lobi bakobana kokanga soko oza nango te biloko ya jeanette okobima bakokabola alors ole bakabolela biso biloko wana mpo maladi eyela biso moko tozala prudent tosomba yango totongisa yango tofuta bamain d'œuvre topesa bandeko na biso kaka oyo aza na matoi ya koyoka ayokanga Isako Kol Bokulaka Djengeta Lutaki. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci d'ailleurs Joël Gonago, chasseur d'images, Rodolphe qui ma caméra. Merci à papa Edgar Owamba, au Moni Maman Océan. Ah, papa Edgar. Voilà, merci aussi à papa Félix Mbatika depuis Londres. Vous avez qui vraiment belé le côté qui sont dans la. On se retrouve pour un prochain numéro toujours sur la chaîne de vérité. Bye bye.